Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mélodie azalaki camarade proche ya Mamisa Chama. Baza baninga? Ben oui, Mélodie afanda na ndako ya Mamisa une année. Oh. Mwana Mamisa wana tia botami, Mélodie azali azomona. Jonathan. Oui, kota mpe parents ya Mélodie ondima mpe taka obeta mpe moninga mosinzo, ondima te ke Mamisa Chama akokoma mbanda na ye, ke moninga na mwana maboko ye pena botela kuta wana John ayebani. Tokota tina profondeur te, makambo eza. Nani? Bien sûr. Ezalaki nde nini? Na ville. Ezalaka nde nini? Loba na. Oh. Mamisa kenda kuta Mélodie na Gilles Bavon. Na wapi? Na ville. Na ville wapi? Koto bazalaka na mobali azalaka. Na hotel? Oui. Ote ya banzelu na depasa sirene bwana maneke nalataka se baolo ntango nazalaka na bonne santé. Nayebaki te o Nzambe o mpe bakobwakela ngai malade ya boye likula nyonso mpona fie o na mikodo kimia ana sida te. Président kolanda kosamba te, ata mpo wana yango opesi bango basimbela ngo mpo bango batika na bomoi yo kufa. Yango tambika pa na poto yeba. Te, akomeka mpa nanga te. Oyo oyeba yango te ke bakoma na baguerre d'esprit mpe na bafilm magique bavant boye. Mamisa otourne na ndenge na ye, mais Mélodie mpe na ndenge na ye. Mais on se retrouve na film moko. Eh oui, oka peut-être kayeba azalaka na groupe évangéliste na nsima l'époque. Ye wana azali komata ngomba ya Golgota, ekurusu na mapeka na ye, aliagize ezokweya, alaliloboto na ye, alalilololi ya kumbe makila nazali komona na elongi. Ekoza mpe so Mélodie mpe akotene mpe ndanga mpona obebisa moto ya Gilles Bavon. Mo Gilles Bavon mbele moso alingi mpe kaka Mamisa na ndenge ya normal te. Na nda bolingo eza naturel, yebi te bolingo akisi ekenda boye ya naturel, yango etikali ti ya moto yango wana ekei. Bino de bokoti bokota mabele, moto akufuna eza Mélodie na Gilles Bavon, parce que Kaleb nini na kati, Mamisa aza en vie, Kaleb aza en vie, soki bakufa o obongi bobafue. Bobofue. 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 Bobofue so boni yango babafue bareputation ya bato longwa kuna kolosa kosa mabe. Bobofue. Bobofue so boni yango babafue bareputation ya bato longwa kuna kolosa kosa mabe, bobafue réputation ya bato. Président Caleb zano makasi. Basiko pwani baki conférence ya Grâce Tembo te to? Ma apesanga invitation te noya nini, apesanga te, nayebi te, botunanga eza ye mutu selon ye. Mwana mama na yo. Mais c'est pas un problème, hein. Babi soi disant boza basitoche. Moto afinga sitoche na ofinge mabe, moto afinga sitoche na ofinge mabe, na ofinge mo babêtise, ofinge mo babêtise. Mais chargé. Babi sitoche, c'est trop dur. Nakoza mpe sitoche, mais naza maturité koleka yo. Moto wana sitoche, yo oza fille ya classe, mais oza fille ya classe, mais oza niveau moko boye. So ovandi na bato, ovandaki parce que nga fille ya sitoche, nayebi nini bazwa maîtrise. Aza camarade na ye, mobali na ngai na maboke. Ah. Te, abima te, eza impossible. Tiaka mwasi nabenganga na finge moteke esimba te. Oza diversion na sepeso mabe na papolo olapa na panza libala no ozwa ya minene pena ozanga kimia mponga na ye nanga ntanga komwa mobali noa te. Boyo. Na respecta ye. Tili olingaka ye? Oui, azali papa mwana na nga mpona longo azemi na 5 mois elonga te kutu ebima na obina. Oh, kamada Caleb se single moko, single ezala nzembo nini? Single ezalaki osala na Fly. Malembe. Malembe, tokango na Malembe. Te, ezali single te, ezali limo. Featuring na Fly, tokanga ndambo. Apolonga polonga po. Ziki ero esimba te na Congo. Eh, ya yaka tolobela, topesela, tosala biloko ezalaka tikela biso. Bokirepesa colis. Sida mpe moto azwango mpe papa déjà lomo ezalaka punition ya Nzambe, ocomprendre? So sida mpe tosukufi ebele mpe na mokili, toyebana mpe na motu tokuta mpe lelolo bolingo bolingo macucu. Nde nini? Cucu. Nde nini? Cucu mba moko boyebani mpe te, cucu bokotani mamo. Yango cucu. Tokani mbamo bozokende. Boki gu. Elengi sikoyo nayebisa. Toi. Vous l'avez certainement entendu parler. Umoja Casting. Les inscriptions des différents candidats, il s'agit des Magies en ligne. Magie en ligne, c'est le film que vous attendez tous. Avec une participation des acteurs comme le prophète de la nation, Denis Lessie, l'homme du pétage, ou encore la diva du cinéma congolais, Elise Lumu et tant d'autres acteurs. Ils se sont inscrits, ils ont été auditionnés, les différents candidats continuent leur casting pour être retenus comme acteurs dans le film magistral Magie en ligne. Maintenant, place au vote et c'est à vous de décider. Et oui, vous pouvez voter les différents candidats que vous désirez voir dans les films Magie en ligne en allant sur nos deux chaînes YouTube, Umoja Casting et Elise Saloum. Comment voter? Accédez à l'une de nos chaînes, Umoja Casting ou Elise Saloum. Choisissez la vidéo qui annonce la liste des candidats et les débuts de vote. Par exemple, vous voulez voter pour le candidat Rostin Kadima, qui est le numéro 40. Allez en bas de la vidéo dans la zone commentaire et vous écrivez Rostin Kadima 40. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kol. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné nyonso balingaka émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. To kosala kaka toujours boulot, to kosala kaka toujours musala. Mpe tokocomprendre te bato bokokondane, bokoloba journaliste aza moto ya vérification, journaliste aza moto akoya na bato, aza na posa aloba, alobi. Eza stratégie na ngai nasala ya baépisode mpo bazala capté, parce que moto na moto aloba sujet na ye, moto na moto aloba likambo oyo azoloba. Nakotia ngo désordre te. Loto na sixième épisode, sixième épisode na mama Fivete Mayamba, mama Dame Gucci, ayebi, ayebi début jusqu'à la fin ndenge makambo ebandaki. Ayebi, azwa mpe ntango asolaka na mamisa, ayeba mpe, atala mpe Mélodie, ayebi président Caleb, ayebi makambo ebele, ayebi bagili bavo mpe ayoka, ayebi, aza na sombele suka ya likambo na dossier oyo ya koloba na kati ya Congo Liziba TV na émission ya biso bavérité. Gucci, mama Gucci, lelo ati Louis Vuitton orange, bleu, nini, somme, bien habillé. Merci Kevin Panda Lekechu, comme d'hab. Merci na baabonné tu ya Congo Liziba, merci na banyonso benga Madame Gucci FM, la force tranquille na mboka bakisela edikakin quoi. Mikolo yango otika soki ya se. Eza facilité ya kokata suki. C'est ça. Donc faut tika elongi mpena boye ke otambola suki ya kokata boye. Lelo otie sila orange. Sila orange ezala susu. Ok. Natele antia chocolat. Ya chocolat. Ouais. Mais bien habillé. Merci beaucoup. Toujours propre, sans concurrent. Oh, vraiment, on a le bizarre. Ah. Oui, maman Gucci, toza no vraiment tosa analyse moi quelques analyse quelques le retour le na kati ya Congo Liziba TV. Nangi na yeba nanu na ba faire réseau la biso a lelo na kati ya Congo na biso na kati ya réseaux sociaux, comme on a fait artiste na biso Mélodie oyo a joué ba scène ebele, a joué mambe ebele, pe to musu artiste na biso Caleb Tukebana, ba mi ko finga ye kuna pa bato ebele ke ba ko qualifier ma maladie. Tomoni bazombaka mamisa amemi nkolo, toyebi te oyo analizaka makambo. Tosola nano likambo oyo na kati ya plateau na biso ya Congo Liziba TV. Vraiment merci na bato nyonso oyo bozwa ntango olanda biso. Ndenge na porte mwa correction na bato oyo bazopesa yo tort, oyo balobaki eleke tu tika boye, tika boye. Pourquoi bino bolingaka kojuge bato na nde bino bolingeli? Bokosika toya bapanzisa yango, ata bino boniya biso, bokritikaka mosala na biso, bozwaka biso lokola, boloba na biso lokola neti bato moko boye kosous-estimaka biso, kosous-estimaka biso. Ebongo na français etuninga bandi bien, tanya mabedi, kosous-estimaka biso, comme kosous-estimaka biso comme si tozalaka baêtre moko lokola bato ya kosakanela, comme si bozwa biso lokola bachose bofinga biso, bandumba, bato ya pambapamba, bakonikeza pamba, bozanga mayele oyo bosekaka biso. Mais na mosala na biso oyo biso toyebi pourquoi tosalaka yango. Leke tu aza Chroniqueur, aza journaliste, aza totangela na miso, toleki na biso bato batangela yango. Bino botangela baifastique na biso, biso tota makambo polanda biso kaka awa. Biso kende botalaka biso, seke bosepelaka na biso. Aosala mosala na ye, ana droit ya kokota partout, ya koyeba nini ya kosala. So bosepeli nango te, botala te. Alors là, botala, apasse message na ye, bopesi tort te ke za loka mobali bonga nani bokomisi alati Egypte na libaya na liputa, yo vanda. Non, Fivette, oyo Ezela non, parce que tobiki ya bacommentaire mosusu okenda nde ya mabe. Ya osala ni mosala na ye, azoyamba bato parce que alingi éclaircir vérité, toyeba nini. To mpe na besoin vérité ou pas, mais topasse kaka message na biso oyo makambo ndenge ezala, c'est tout, hein. C'est ça. Bon, nga vraiment naza nanga na temps bato wana te oyo baloba biloko, baloba kombo ya bato. Moi, je fais mon boulot, moi, je fais mon travail. Je suis Kevin Panda Leketchou, rêve de leur rêve, rêve ya kotikala kaka rêve. Y a pas de choix. To analyse na makambo ya moke ya likambo oyo ya liwa ya Mélodie. Ntango oyokaki yango, tant que journaliste, tant que mopanzi sango, esalaki oni koyoka actrice na biso akufi, Mélodie Badiama? Ça fait mal parce que liwa ezalaka mingi kota bato ya théâtre. Eza eloko mo boye toyebi te ke Nzambe afungolaka liwa kuna, mais liwa eza partout. Mais mingi bato ya théâtre balekisaka banio te, 2 ans te, 3 ans te, fo motu alanda. Baartiste comédienne oyo ya makasi kaka na bacomédien oyo bazaka oyo ya sango. Donc neti miso tomona ke Mélodie Badiama akufi, tomosu mosusu azalaki susu artiste, susu comédienne, akie bota, asali nini, akufi na mwana. Donc ya daya bachoc moko boye, babilo moko déjà eza déjà bien te. Mais liwa eza destin, eza mokano ya Nzambe. Ma ebele mpe na se na moi biso toprospecte liwa na biso. Nzambe atie na mokili akufa na 100 ans, siècle atiaka 400 ans na moto, amoni kaka moto aza moto acomprendre te, atie siècle 100 ans. Donc mpo elo oyo rattrape na 100 ans eza facile te, faut tanga mpena makomi. Nzambe obanga ebele mpe biso mo tokata bavi na biso na mokuse mpo toza trop pressé. Donc c'est ça. Sikoyo toloba nano makambo yango ya liwa ya ndeko na biso. Nayebi ke otalaki baémission ebele, otema ebele. Tomonaki artiste na biso Mélodie azalaki monene, akondi ti lelo akomi boye. Okoloba nao nini na makambo? Naza étonné parce que ngai nayebi kaka azala na Kini te, nayebi kaka voyage akenda Poto. Nazalaki étonné na omonaki azalaki na Point Noir. Et en plus, l'heure moto oza da maladie, oyebi ke famille na yo eza na Kini, oyo eza mboka mopaya, ebeti peut-être bokima, peut-être mpona visibilité na soni nde tomona Amira esabaki eya kozonga te. Fo boyeboye, l'heure omoni maladie ebandi, oyebi kenda na famille na Kini, fo naluka na début, fo nazonga na mboka na ngai, bisika famille na ngai eza, bisika makunda motolu na nga, bisika bandeko na ngai baza, oyo bazwa soin na nga libanda mboka. Lelo tomona baartiste ebele bakufa. Mashako tomona ebima, Mashako te, tomona kaka bafoto. Tomona Mashako boye ke na kati ya morgue bakangi ye foto boye, bateki elongi na ye, eza mpasi. Même Pululu tomona ya mangi misambo esalamaka kala, ezalaka problème. Togardaka honneur ya bacomédien na biso, baartiste na biso. Mais Mélodie na Point Noir aza délaissé. Komona peut-être maladie mosusu mpe ezalaki ke soin mpe peut-être kuna mpe ekokaki te, mais na Kini soki azalaki ya peut-être ebabani SOS ya kosenga bato baaide ya bato, lisungi ya bato, peut-être bahôpital eza ebele mpo Congo bazwaka mpena soin ya bato na bahôpital awa. Mpe soki ke ata moto auti na grave na malade ya mboka libanda, soki aye na Congo, omona mpenaki na ndenge so mbongo eza, moto akose rétablir, azongi. Erreur mosusu mpe ebomaka bato. Mais pour moi, Nzambe mo ayebi pourquoi esalami boye, c'est ça. Nzambe ayebi pourquoi esalami boye. Soki toyeba na baka oyo lelo tozoloba ke banso bakondane, bawabengi akufi na maladi oyo songolo pakala, maladi wana, je pense ona ndenge baexplication ya bato bazalaki nini na hôpital kuna. Bien sûr. Ekozala nini? Bato mosusu baojuge, balobaki eza sida. Tokokende mama, bref, ke eza maladi, eza sida. Sida mpe ya maladi, oka maladi nyonso to ya maladi, oka maladi tout ya mosusu mpe kobela malaria, obeli mpe typhoïde, osali mpe kaka crise, obimi batuti, okufi. Me moto asida vani mpe 30 à 50 ans, soki ozwaka temps olanda batraitement na ngai, nayebi te ke aza na sida, tu comprends? Mais eza selon bato nde bazoloba. Mais na vie lobi tokoyeba, na vie tolanda, tokende kaka mama, totobi na vie kotala. So lelo nga vanda Tani ya Mabedi, aza copine na nga, nazalaka na Lekeco, aza yanga mpo nasala Tani ya Mabedi mpasi moko boye, eza facile te. Eza selon, ça dépend ya mitema bato. Mélodie azalaki camarade proche ya Mamisa Chama, je te salue. Ah bon, baza baninga? Ben oui, Mélodie avanda na ndako ya Mamisa une année. Oh. Mwana Mamisa wana ti abotami, Mélodie azali azomona. Jonathan. Oui, comprendre. Mélodie ayebi ke Mamisa abotana Gilles Bavon, mama producteur wana ayebi. Les propos, ça parle, ça engage que Fivette. Non, non, toloba likambo, ça engage que moi comment? Toloba likambo eza normal. Comment tosala bassemble so moto akufi, to misa moto akufi ako malamu? Toboyi teke mowe azalaka na monguna te, mais faut toba vérité, parce que na monde ya théâtre, mosinzo eza makasi. Mosinzo vraiment ezali ke mobala moninga, mais ozolanda, oyebi ke mobala abimaka na moninga, mais ondimi kosala yango. Oyebi ke aza ndeko na nga te, atali nga te, afamille na nga te, tokutana na mokili mpona osali mabe, mais obosani ke kibondeko, kicamarade eleka même bondeko. Zongo na nsima, obi ke Mélodie avanda epa Mamisa Bien pendant sûr. une année. Oui, avant na ndako ya Mamisa, Mélodie ayebi ke Gilles Bavon aza mobala Mamisa, babotini mwana, mais Mélodie andima kobima na Gilles Bavon, kobota mpe na Gilles Bavon, mwana et grand messie. Mwana wana aza ya Gilles? Oui, bien sûr. Est ce que toi mambo oloba eza ya Mais yo ozolanda baémission te? Comment oza journaliste, est ce que ozotuna baquestion, oza bavérité, makambo nde eza te? Ocomprendre, mwana naza mwana Gilles Bavon. Gilles Bavon amela Mélodie mbongo poto. Gilles Bavon bakoma kotia Mélodie, stabilisaka ye, abongisi ye vie, apesi ye motuka grave 4, akomisi ye madame, bafilme ye. Mais Mamisa na mwana na maboko ya bébé ya Gilles Bavon, mosinzo eza autorisé te, c'est pas bien. Tolingaka te kosala bato mabe mo un jour na vie korattraper yo. La moninga azolela, aza mwana bébé na maboko. Yana baka ebele lelo, bacamarade ebele lelo basali baninga bango mabe. Oyo moninga aliaka na mela, na apesi ye confiance, apesi ye confiance, abiki nde naza oyo aza camarade nanga, mwana mama nanga. Mais na nsima wana kaka, na nsima ke mwana mama nanga, mpona koenvier mobala moninga, andimake abota na mobala moninga, andimake atia moninga na pasi, andimaki afaire chier moninga, parce que ayebi ke aza famille nanga te. Mais obosani ke oyo bosalaki déjà koleka da même famille. Lelo soki oyebisanga nga mpe nazala, nga mpe nazala mwasi, mobali nga mpe azosala théâtre. Nani? Oyebi, nakotanga kombo te parce que homme marié. Oui, aza reconnu, Jael ayebi. Soki obotami na 2015, mais mpe na mwani na maboko. Aka na kina mobali non? Non, aza na poto. Mais lobi te ke Yo fait même mobali nanga comédien. Nakotanga kombo te, homme responsable. So azalaka ke na panzaka esango. Ah, yaka mpe kini? Oui, bo tolingana, aza na poto, tokota na biso apa. So azalaki na panzaka Ah, esango. Namoni ye. Ocomprendre? So azalaki na panzaka esango à l'époque wana. Mais lelo mpe so ngai nazwi malade nanga, balobaki mobali na ngai mpe aza malade, biso toboyana na biso mpe kala, mpo alinga ngai alongo azemi te, ngai alongo. Parce que na likambo olobi ke Mélodie avanda pa Mamisa pendant une année, je sais pas, il fallait pas ozonga na osima mpo aya oloba bongo. Eza neti ozoteya mpe bato, oloba makambo mbala moko. Est ce que yango eza cause ya bamakambo wana? Je sais Biso pas. Toyeba te, parce que bao batikali na bolingo na Gilles Bavon, monsieur grand Gilles Bavon, mon grand monsieur. Kotala Mélodie, amonaki aumi na maladi, ozwi mpena temps okondane ya maladi ya lelo, une semaine, 2 semaines te, tokozwa mpena bilo mwa bamois, ba 3 mois, 4 mois boye, po moto akokonda bongo mbala moko te, brusque mama boye. Donc azwi temps ya maladi. Sikoyo doit bacomprendre ke maladi deya, parce que deya po ekomi deya plus que presque grave na suka nde moto ayekufa, nde tokomaki abela kosalaki maladi moko yaki akufi kaka mort subite. Tokomaki aza bonne santé, mais kotala mosusu basoigner na mona, bazosoigner na bavideo na bahôpital, baregistre, bacapture, omonaki aza maladi, azalaki pena ya koda. Omona lere tosala na lere tokutani na mokili, tolinga kosala na mabe te. Lelo mpe okozwa mpe peut-être berbe moko boye, kolela kaka mai ya miso ya moninga, kaka libondela moninga, kaka Nzambe atrape yo, Nzambe afrappe yo. Mpe bele baolinga mibala baninga na bakisi, ake tanga ye pena, ake place moko atangi ye mpoko ye, abebisi ye, moto atika moninga. Yo tomona mpo baladona lelo asali bacarmen odia beza eloko oyo ya moninga. Oyebi ke mobali ya moninga, copine ta présente nga giyewa, lelo nakoma mwasi giyewa, omona yango mpo onere ozoleka, obeti na tolo, odenda sor no, oyebi yango te. Mpe Nzambe akoépargne moninga danger moko, parce que ye azalaki mobali ne naturel, alingaki ye normal, mais oyebi ye mpo na relation ya moninga na comprendre, ebi mpo na relation ya moninga. Loko fo kotemela yango, makambo ekomi trop na mokili. Ekomi trop na mokili oyo. Mais bato tali ngai, bacomédie ebe balobi ke Mamisa na Mélodie batikaka kozala baninga te, bakangama te. Ntango ye to balingana na Mamisa, bazalaka na bango na mopanzi, ye azalaka ya mosika. Mélodie mpe azalaki moninga na ye, bavanda ndako moko. Bango bakolo eloko bakobeta tolo te, parce que eza makambo na bango ya monde ya théâtre, bakoboya na bango ke motu abimisa motu boyo. Oyeba yango te ke bakoma na baguerre d'esprit mpe na bafilm magique bafan boye. Mamisa otourne na ndenge na ye, mais Mélodie mpe na ndenge na ye. Mais on se retrouve na film moko. Eh oui. Toyebi te. Ntango yo oyebi ke Mamisa avandisa Mélodie inani na ndako na ye to, parce que Mélodie moto mondi mone mpe ye moto abizaka na Ye biza mpo da bima na babeti da moninga mosinjo. Bakutana we, bakendaka we, ezaka. Toloba tokende mpe na ndenge logique des choses. Ata bavandi mpe ndako moko te, lelo oyebi ke ngai mobali atanya déjà, aza mobali atanya ata na ndenge mosika akwa bana okelinga mobali atanya oyo nayebi ke papa ya mwana atanya. Osala ngo point tokende ndenge ki camarade to camarade kutu po tokotia no teke na ndenge camarade ke baba masta bavanda ndako mo mpo esalamaka nango nde bato koma komisa yango ata nda mosika nga kolinga mobali atanya te, ata copine nanga te, teke nayebi ke tanya wana papa ya mwana tanya mabeli nosala yango te. On a logique des choses parce que là osala yango déjà po bafamille nde bakutana basangana bo déjà, c'est la famille. Okolinga mbala moninga oyo ata baboyana, babota, baboyana, biloko ebomadiana yango choc ya baninga. Comprendre, motema eza sanduku ya mosusu. Dimension alingela mobali na ye, oyeba te. Comprendre, lelo Mélodie akufi, mamisa atikali, Gilles Bavon akufi, toyebi nini eleki na kati wana. Lo bakala mpe bato komobima na kati ya makambo pwani. Soi-disant Kaleb azobima mpe na mamisa. Mais est ce que eza rapport nini okota Kaleb bituke bana na makambo po respect eza na bato mpe te quand même? Mpo nini na liwa ya Mélodie te toyebaka te makambo elaka Mélodie akufi, tobongi bato otanga na makambo mpo toloba nini ke eza sida, toloba nini ke bato bakufa boyo mpo okufanga mpe na okufa ya grave eza te. Sida kaka nde moto ebomaka motu te, poison mpe ezali ebomaka, malaria mpe ebomaka. Botiaka bato bakombo na bango na kati, bomi koluka boyeba siko vérité likambo mpo tosala yango nini. Déjà akufi déjà, akufi mpe Gilles Bavon. Sikoyo yake bato botikali bozala trop sévère, plus bozala motema malamu. Mobala moninga balingaka ye te, papa mwana mutu balingaka ye te. La boyada famille, boyada ensemble, esi bosangani, pourquoi bolinga bokotana mpona sexe ekabola bino? Lelo Mélodie akufi, lelo mambo ekoma par-ci par-là. Biso tokomisa mpe mitu te parce que ape na famille biso toza makila mabe. Babilo biso tokoloba mpe tokoloba ngo, mais okoloba ngo mpe te na divagation te po basona na ebembe te. Aoloba ti esi akufi, asamba nini? Ere topesa conseil bato batika, tokɔta na kati, toyeba profondeur ya likambo ntina na kati ya mosisa te. Mais yeka likambo ke kopesa conseil na baninga batikali babimaka na mobala moto oyo oyeba liaka bamelaka na ye te, eza mabe ya mabe. Eloko oso sida okufa, nzambe akoépargne yo, ozi okufi ya tikali bien matériel, c'est rien, tout est vanité. Bato akoma osala mabe, ondimaki na asala moninga nanga mabe parce que etalinga ta mwana mama nanga te, wuta na mokili. Bien, alors combien de bato nzambe aépargne bango na mabe? Ka yo moto ke mpo na nzela kaka lelo mpe lelo mpe ozwi yango, mais le mpe azalaki na ye mpe azalaki nini nango, mais le nzambe amoniki ye aza na ye, eza likambo oyo ayebeli motema lokola yo osali ye mabe. Ngai nabikisi ese, mais yo ozwa yango. Siko tomona alolaka dogo bakenda bango tu basali tiomo, moto atikala aza te. Matete climatiaka yola mobali akenda, manesi akenda, lola akasanga liwa président esiomo lola pa ka wana mama Chris kokenda lola libela. Totambola lokola bato, tozala lokola baêtre humain, tozala lokola banyama te. Ya conseil mama direct, osala yango badébat te ke balobi Kaleb nde aza boye, aza conscient na likambo ne. Ata balobi Kaleb aza na sida, so Nzambe ayebi, so ye mo ayebi kena nango. Tata bolobi yaka mpona réputation ya bato po père de famille a responsable aluka mpe vina mpe na barelation na ye mpe na belle famille na ye, abota mpe bana na ye. Mamisa aza na sida non, abike Mélodie akufi na sida, asalaki test eza nani? Yo nde ovandi bolinga ba banuka na sida, baninga na bango na motu moko to ozela vérité na monoko na bango, moto apesa yango aza te. Tioko na motu na oyamba ata 100 000 bato ya théâtre bayi vérité na motema, mais te mpe baoloba te, baokashe yango po bagenre na bavie na bango yango basala yango. Nalongo motu te amoka elombe abi baye tofi tofinga na bato esoya na moto abanga te ya vie na bango basala, balukaka bongo, batrengalaka bongo. Yango moni bayinganaka baka na maladi ntongo midi. Pourquoi? Po taka eloko lado nasala no pa Carmen easidake vie na bango otamba na mobala moninga ozomata talobi bazobela ya dona yaki obeta yango tolo mobali nokutana. La plus belle fille Mélodie Badiama Mpoyi asala mamoni kitoko, ata mona mituka baraf, tu vois, vanité de vanité. Lelo na makambo fivete bafilme mosusu ya théâtre ba peut-être oyoki moto amela mobali ya motu yo mpo olingi. Mais te ya bango po ekozala mpe so Mélodie mpe akotene mpe ndanga mpona obebisa moto ya Gilles Bavon mo. Mais Gilles Bavon vele mosu alingi mpe kaka mamisa na ndenge ya normal te, na nda bolingo eza naturel. Yebi te bolingo ya kisi ekenda boye, ya naturel yango etikali ti ya moto yango wana ekei. Bino de bokoti bokota mabele ya motu mosusu abebisi mobala moninga motu na ndenge ya moto ya bolingo naturel te. Akolinga ye, amoni beauté atire mobala ya atire beauté ta ya Mélodie Badiama alokola ametisi esepelisi ngai, alingi na ye ameki mbele bamekaka na bango nango dona na nga. Mais lokola yo omeki oke ngai na otiko te, ngai na fi ya gris gris naki eluka na tangi ozala na Madame. Bien sûr. Maîtresse tambola mituka cher. Oui madame, madame bafilme bakoma ye fo azala bato bakoluke basala nyonso ye nde madame J bavon le grand messie boboti mpe na mobala moninga. Parce que t'as oza Ben oui, mwana aza mwana J bavon ti oyo oyebi yango te, osaki baye baoloba nolanda makambo bien te. Abota na J bavon mwamba amela mpe mbongo ya poto. Na amela moninga yango Gilles Baba. Oui, amela mpe Mélodie mbongo ya poto. Na émission tozali mata bato bazali ma basolo. Bah oui, amela mbongo ya poto. Escroquer mbongo. Papa mwana escroquer mbongo comment? Nyonso ezaka mabe parce que mabe eza na kati. Comprendre? Mélodie aza sainte te, akufi déjà, akufi osamba na mutu te, mais biso totikali na nsima toyeba oyo tozosala. Toyeba oyo tozosala. Comprendre? Toyeba nini oyo tozosala, to comprendre que vie eza pamba. Nyonso ya mokili eza nango pamba. Oyo toza na ba bijoux, ba mbongo, toka importance kaka toso na souffle de vie nde totambola, tolati, tomati boye to tovandi. Yango nde eza important. Yango nde eza valeur ya mutu. Lelo so nakangi monoko na ngai na tie, lelo Angelique Madele naza wapi? Asa mabele, aoganga lisusu te na madame na boye niveau na ngai te, aloba lisusu te. Lasiki na mokili eloko ya grave ya te. Mutu na mokili faut vivre lokola mutu, ozala lokola humain, ocomprendre que vie oyo tokende nango kufa eza lola eza nyonso oyo eza pamba na se na mokili oyo. Lelo tolala tolanga toyebi ke tokokufa, toyebi ke motu tout aza na se na moi oyo aza passager. Lelo ovanda moninga, bongisa evandeli na yo, bongisa comportement na yo. Baartiste comédien na biso baza mitema mabe entre bango na bango. Yo omoni so eyindeli bango bayina biso ke bino makambo na biso mpona nini toloba parce que tobapanzisa ngo. Bino bata théâtre bokota na journaliste, bokoma ba journaliste baloba bongo. Ba journaliste. Bokoma ba journal, bokoma journal, bino so journal nini tanya? Journalisme. Journalisme. Eh. Bino so bokoma osimba kaka micro. Moto biso bato tia bino micro aza te. Ye moto ale. Moto alobelanga aza te mpona manke mpe moto te. Bongo ata mpe na manke mpe. Ata mpe na manke. Biso soki omobima mpona nini? Parce que tokoma accro na bango, makambo nyonso oyebana te mpo bazalaki na bato bazalolobela bango te. Sikoyo mabe na bango, mabe bato, sikoyo mobima mpo biso tokóma na mokili, tosala mondetoloba biso toloba makasi toza awa. Loba. Tobapandisa nga na mpenza. Azalaki kodansa natika soki na na chronique na na action coupe te, nasala pano théâtre esimba te kosekele. Mais c'est pas bien. On peut passer message, ocomprendre mabe esalama trop. Omona moninga ata na mabe deya na moninga na théâtre, alakisi ye mosala, asungi ye lokola moninga, mais ka moninga no abalukela moninga na ye. Tomona yango esalama na monde na bango. Biso tomoni biso tolingana na biso to tofingana, me nakolinga mobala esara tola te, esimba te, ata na toyokanaka te. Je te jure devant Dieu na te mponi mobala moninga yaya nosala yango te. Ata toka mwana ata aguna nga te, bagwasaka, mais nosala te mpo achoke moninga. Tosuka koswana, tofingana, là c'est mieux. Tolinga mbala manike te, ata afinga ye, ata abogaka sopa dollar, nosala yango te po c'est la famille. Tosuka kaka na oswana, tofingana entre biso, tokota vie privée te. Mais kuna sikoyo eza te motu moko aya dodia okuna ya dodia okoma lesbien na oyo Sodome na Gomorrhe. Sikoyo loba bamolatisa mamisa amemi nkolo. C'est une fille bien, baba bongo non? Yo, c'est une fille bien. C'est une fille très, très bien, bien. Gentille, innocente. Aza C'est une innocente. C'est une fille innocente, très bien. Les choses qui n'ont pas la Bon, français, on a C'est une fille bien gentille, très calme et sympa. Bon, si, très accueillante. Abanda mosala ni pas casse na théâtre na ba duchesse, les érudits, babobo manoka. Donc abandi mosala na ye, nayoka nanga te ke mamisa aza ke oyo alingi mobala mutu moko ya théâtre bobe. Aza mutu moko evita trop baproblème. Kota mpe parence ya Mélodie, ondima mpe teke obeta mpe moninga mosinzo, ondima teke mamisa tia makoko mambanda na ye ke moninga na mwana maboko ayebana botela kuta na John ayebani. Tokota tina profondeur te, makambo eza bien sûr. Ezalaki nde nini? Na ville. Ezalaka nde nini? Loba na. Mamisa kenda kuta Mélodie na Gilles Bavon. Na wapi? Na ville. Na ville wapi? Koto bazalaka na mobali azalaka. Na hotel? Oui, na flat hotel. Ziano ayi ayi kukukukukuku basignalaka ye to nini? Mais bayebi aza mwasi ya vigile. Bamingi azwaka hotel na ndaka mpa mobali na ye, pa mama mwana na ye. Lero oyeba oyebaka ke mwasi alala na ntongo mosusu abimaki ande ezala ye fa kota aza droit kota makuta kanga bango. La fille, elle parle plus ya babongo. Mamisa alobaka te. So moto mosusu ngai neti babiloko ya boye naoza pe peut-être ridicule po bato bayeba te ke mamisa nde bato bazokasa ke mamisa nde aboto abetaka Mélodie mosusu, po Mélodie soki ani amibimaka sikoyo liboso makasi ke mwasi agile bavon mwambo, mais kolo mobali ezala mamisa tiama, comprendre? Akuta bango. Mais oui. Écarté eyinde ezika. Biso tozalaka te, me bahistoire ngai omoni nyonso naoloba oyo, bato bayebi, bayebi bahistoire oyo bazoloba yango. Ça très bien, même na grande sœur na ye, très bien. Comprendre? Donc eza ke topase message na biso ya bafille oyo balingi kobeta mibala, baninga mosinzo baza na théâtre mpe ebele miso baoyela mpe mibali ebele nde baza wana. Mobala moninga maloba etalinga te mpo aninga likolo apoto na kombo ya dollar. Mais lelo topesa conseil, balinga mbala moninga te. Tosala émission nga na awa bambo de Londres, bato baloba na nga babi fivete bino bomona nga bazala mobobe. Yaya, nga na osala mosala na nga. Biso toka mpe bakofuta mpe na baparquet, bakangi mpe motu me nakangi bosali nini? Nga na faible te. Yoka na TV, yoka tosila na kaka na TV te. Bino ozalaka mbango nakota na nga mpe prison te, nazonga na ndako ata mpe prison na obima na nga. Bakende na boloko te, se mabele mpo na bomi mutu. Non, parquet Makala, prison kaka ye non ya une semaine, azongi ndako. Mais tozalaka na vérité, c'est la vérité. Bolingo apesa baesprit bato te. Likambo mosusu eza toloba ezoyinda sikoyo na miso esanga boye. Bokoti Kaleb ke po Kaleb aseni bolingo boye parce que Kaleb abima oyo na Mamisa. Na Mamisa. Sikoyo boyebisanga, est-ce Mamisa na sida, Kaleb aza na sida? Mpo ani koluka biloko ya bongo? Motu akufi na ye la azalaki en vie, toluka to papa Oseya mpe abela kuna, akoma na AVC ti. Bolingo mpe papa Oseya boyeba testa papa Oseya asouffrir. Mais akufi lelo, bobimaka na batv, bokoma obela bato bozwa bambongo, baza bauniforme, mais asouffrir mpe kuna ana AVC ti. Moninga na bino mpe ti mabe eleki tellement ebele. Nga balinganga na monde ya théâtre te, bomonanga mpe makambo na bino te. Omonanga sa bagenre kelanda bino na basima ke ezonga tokende tokema tokita, nasala yango te mpo balinganga nga te. Ata bino mpenza beba te na mabedi, balingana bango bino te, bocomprendre te. Mafu. Eh. Balingaka bino te, bino mpe boyeba te. Alingi nga. Eh, bato balingaka yo. Eyeba mato baza omoke mato bakoleka baoloba mo eza vérité, bayebaka ta oleka oloba obata vérité mosusu, mais babimisa nyonso te, parce que so babimisa loka batrahir, batrahir Wenge, babomba mabe na bango. Eloko biso tozalaka bazoba te. Likambo na biso tofingana, boyebona bango bafingana na bongo, ata basala na mabe, me bazala na basemblant mo basalanaka. Bato nini yango ya kwena okoloka te oyo nzambe batindi mauvais sort ya bambe epanzela na telefone yoni kaduka mbalongo noyaka. Te, basala misala na village, mabanga badi bamisala. Oyo ya mauvais sort, kaka mauvais sort likolo. Te, mauvais sort ta village panda te, basala misala, c'est pour cela. Bato bazoleka kuna, totinda kuna epanze telefone yana ekufela kona zwi wapi? Nasengaka bato ezwa ta. Na barose no kitoko babebiso bilambola te. Kokotanga kaka libanga na motu nde okufa. Mbadi tozala na ngele. Boso bakokona bino bajournaliste, tokomisa bongo bongo. Mais tokomisa yango bongo ya makambo na biso te. Biso tobimisi yango, biso tobimisi yango te. Yaya, elikambo ye na TV ana miso meje aloba alota Kofi meje. Abini. Alota Kofi abimela bomwana mambo eyinda kuna te. Parce que yebisanga soki bato babaka te, baloba te. Eza message eye na TV, eza information ye toleka toloba, tofingi te, toloba. Est ce que elobi ke miondo akufi na sida? Biso confirme yango ya malade, tomoni baresultat na ye te. Biso toyeka kopesa message na biso ke vie mosinzo nde eza mabe. Mobala moninga balingaka ye te, moto olia na ye, omelaka na ye nde boza na biso. Botika olinga mibala baninga na bino. Papa amona moninga olingi ye, mobala moninga abala etalinga te, kipenga ta famille na tokuti na mosala. E yaya, bokuti na mosala ti osala yango, bopozwa combien po esala o nini? Biso topasi na so message na biso, toloba Melo ayaki sainte te. Mamisa alinga mbala Melo te, Melo ndenge mbala Mamisa alinga Agide bavon mwambo, baboti mpe mwana l'aise. Madame mutuka sango kende zonga filme tu. Madame ine fo azala alakisa bato siko lere mobali akufi, mwasi akufi, bato baloba kaka te bolonga ba innocente mpo da Mamisa boyana kala na Gile bafo batika na bolingo ya mwana. Kaleba bato lelo ezanga soki président Kaleba ye kosala nini na makambo oyo? Soit disant azalaka likango ya Mamisa pe. Sikoyo esali nini bilongo bavi na bino mola boyo misala te? Biso toyaka ekomi bokefunda bato. Po nga na comprendre bakone mpe Mamisa po Mamisa papa na Jean Chibo, Jean Chibo toka mpe mama. Makambo mamali te. Abala. Abala mpe mwasi. Mamisa mpe abuti siko abota. Abota mpe su mwana so ya mobali. Avene mpe su. Aza mpe su vindi ana kitoko normal. Siko sida ngo ya nini obini opesa bato? Otika kale. Bafanda na ye. Kufi na Jiba batika basala video réputation kosalisa kale batest oyo akana ete batisa mpe ya date ya 2020. Sike kolanda bango okeke mutu wana eza mvutema, eza milimo ya diable. Balinga bakakisa okufa. Tala moto akufa mpe na makanisi. Omona babandaki kombo na ye, kombo na ye, kombo na ye, kombo na ye. Bino ni mwa mbala bato vraiment abanda mpe vina na pa boye bango aza kolanda groupe évangéliste na nsima. Kaya baza kotemba, aza kolanda badevos na à l'époque. Wana aza nzoto mikie te, matoi nde lokola mimi orange. Akonda na ye, aloki mpe vie na pasi. Olanda eloko nga naolanda bino mpe équipe nationale, naoyembela bino obenga lobi nakoma na esika na nga, navanda mpe kimia. 200 $. Naoleka su mpe su 200 lisusu parce que bakoki na Nzambe nde azopambola nga. Amen. Nauti mpe mosika kolanda bino na nsima, nga mpe kombo te, me kolanda kofofila kaka. Sikoyo lelo nga mpe wana olata elamba no ya mado. Ya mado, kokota likambo etali nga te, kokotaka baninga mpo batianga kaka, ezala bongo. Mokiso ozali ote moto otioka sa te. Vivete Mayamba, kikiki, Vivete Mayamba, Vivete Mayaya, kikiki. Nayebisa yo, kofinga Karine te na ye. Gloria ofingi Karine, asali yo nini? Karine oyebi te, sinta ti kofinga Gloria, bayebitanga te. C'est ça. Kosimba mutu te, siko lelo mpe. La vie, c'est toujours comme ça. Comme ça na vie, so mutu wana nango te, totioka te. Soki okomi nango, ale bato komo tioka peut-être aye bazalaka na groupe évangéliste na nsima l'époque, ye wana azali komata ngomba ya Golgota, ekurusu na mapeka na ye, alingi ezokweya, alaliloboto na ye, alalilolali ya kumbe makila nazali komona na elongi. Christian Shoka, succès somo somo. Aniero. Sikoyo lelo Christian Shoka, lelo nakoza Kalem olanda. Donc eza temps Nzambe apesaka motu mpo na vie na. Chacun a son temps. Oui, chacun a son temps. De quoi? Ah. Ocomprendre? Oh, auti mosika wana, président Devos na nsima, président Gode Mabata wana na bagabi kiwaka, otika ye avanda kimia, aa na sida te. Président kolanda kosamba te, ata mpo wana yango opesi bango mpo basimbela yango mpo bango batika na bomoi yo kufa te. Akomeka mpa nanga te, eza impossible. Mobali nanga aza camarade na ye, mobali nanga na maboke te, abima te, eza impossible. Tiaka mwasi nabenganga na finga motika esimba te. Oza divagation na sepeso mabe na papolo, olapa ndapanza libala no, ozwa ya minene mpena, ozanga kimia mpongo na ye nanga atanga komwa mobali noa te. Na respecta ye. Olingaka ye? Oui, azali papa mwana nanga, mpo na longo azemi na 5 mois, elonga te kutu ebima na obina. Kama Caleb. Te, itika makambo wana, ekokota so makambo lisusu, yaya. Akenda poto oyo te, nalobi te. Olingaka oyeba yo mpe leke, so oyeba kokoma oyeba ndenge otanga yo, osala pe chance kaka. Osepela noboma libala nobele na poto mpona comédie yango. Te, oboala mobali nanga te. Olingaka ye mingi? Mobali nanga te, oyo eza fi nanga te, makambo wana te, eza makambo mosusu, yo ngambu ya bato. Ye wana azali kotala. Olanda président Caleb koyana teste te, oyo amoni ke eswa ye, sida eza ya yo, opesa ngo mutu te, mpo ya mbuya bango mutu ye mutu okufa, bango bakufa te. Sikoyo nini na kati esola bino? Nini apesi no sida na ye? Bonga boye bango mpo bosala mpe nini, yaya? Botika baprécipiter bavie ya bato, baliwa na bavie ya bato wa mitema mabe. Kaka mpo nini koya ba 4 vini, ba 5 $ na ba 10 $, bodéstabiliser réputation ya mutu? Oh, moto akufuna eza mélodie na jibe, parce que Caleb nini na kati bamisa ya envie, Caleb aza envie, soki bakufa, oh, badeja balingana kuna, mais omona bango eza lokola mpe ya biso te. Badeja balingana bango na bango, basa balove partout na kati ya société. Mambo ezalaka président na ye dasi bima na bamisien na président na bango kuna, peut-être ebele bila groupe, peut-être baprésident ni balala bino. Toyebi yango peti, boza bolinga ba mike mokolo babima na mwa moke kiseke kaleson. Toyebi bino ti totanga makambo na bino. Bongo bobafue. Bobofue. Bobofue so boni yango, babafue baréputation ya bato longo bakutokolobesa mabe, babafue réputation ya bato. Président Caleb zano makasi ana maladi te wa bana na yo. Message nini ata na français moke sa président Caleb? Elongo français yango nasa moyo nasali yoni. Président, sois calme, y a pas de problème. Sois calme, y a pas de problème, y a rien à faire. Pas de souci. Y a rien à faire. Rien à faire, c'est maïs. Eh, président moni aya mpona napesi yo makasi, omamto ameka losi makambo na nga kosa charge na ye. Donc medisa akufi mpe ya son âme. Mokili oyo totika kosala na mabe. Mobala moninga aza ya moninga, ya motu aza ya motu. Toboyi okomaka o te, botika biloko bolinga mibali trop, bosala baninga bachoc. Lelo nza mpe kuna esilaki. Bazongani. Ocomprendre? Mosa motu balinga te, mobala motu balingaka ye te, surtout motu boliaka bomela ata bovanda te. La oyebi kaka mobala moninga, ayebi kaka mobala moninga, eza mabe. Botika veki mosinzo via koyina na babwaka na maladi ya bapese, bapoison ya kobomana. Ocomprendre? Donc biso topesi ka message parce que eza mosala na biso. Merci. Toloba ka message na biso. Oyo amenga na président Caleb oye. Botika ofingi, aza malade, aza parent, aza bana, ta stress etala. Mais donc moto mosu akosala assemblée na miso ya bato, mais Azozwa stress na mutu ya bazala na bapoto. Non, courage. Omona. Courage. Toza Caleb, courage, sois fort. Baloba bon na français. Ouais, sois fort, sois y a rien fort, à face. Y a rien à face, c'est maïs. maïs. Ah, Oza ok. leader wa star, comprendre comme ça. Ata mpe wana sida, opesi yango moto asimbelo yango te. Aza mpe nango te. Oa mpe nango te, sikoyo osamba mpo wani? Ape na ntango justifie te, justification ezalaka Kosamba pa te, mwasi na ye oyo oyo batokanaka na ye. Kosamba te, papa, omiyebi yo moko. O toloba ngo na ndenge na juste chose. Nga mpe nango ozala mpe boni, peut-être azali mobali nanga mo ex nanga kufi na sida. Lokola azali mobali nanga, folata nga mpe nga mpe nazwi sida. Boso toboya na biso kaka bazwa sida. C'est ça. Ebi lokola nako mama tocomprendre yango te. Babi elance wana nde eloko comme ezalaki elance, lance ezokende tokana bato nyonso. Yaya, kotokana basala yango pate te, so nasepe na otokana nanga na mutu nanga. Comprendre biso ngai mpe nakutana mobali, papa kita nakuta lelo na bino, nazwi te, maboti mwana nanga bozalaki na maladi. Maladi sida mpe moto azwango mpe papa déjà lomo ezalaka punition ya Nzambe, ocomprendre? So sida mpe tosukufi ebele mpe na mokili toyebana mpe na motu tokuta mpe lelolo bolingo bolingo mocucu sapa. Nde nini? Bongo. Bokutana mosali nini? Kamba mo mbamba moko. Cucu. Boyebani mpe te, cucu bokotani mamo. Abe yango cucu. Tokani mbamba bozokende bongo. Boki goût. Elengi sikoyo nayebisa. C'est toi, toi. Merci. Comprends. Faites Mayamba. Oh. Tout dans minute, tout dans l'affaire de mission na biso. Faites Mayamba, moi curiosité kana makambo to tout na katolo bakaka. Ben programme ya grâce ya nani ya Mélodie tozozela, tozela. Bokende. Obi? Bokende kuna. Yo za te. Ndenge esani surtout Ah. bakokate bakotindela ata pena criminel ka yebela elaka mabokate makolo. Faites le tour basiko. Point ni conférence à grâce tembo te tozunda chité to chité na émission na biso. Ma apesanga invitation te, non ya nini apesanga te, nayebi te, botunanga eza ye mutu aselon ye. Mwana mama na yo. Mais c'est pas un problème, hein. Babi soit disant boza basitoche nde toyoki mpa bacommentaire moya boye ezalaki te, bitumba bi bosala désordre na biloko ya ngai classe encore rotana. Sitoche, c'est trop dur. Nakoza mpe sitoche, mais naza maturité koleka yo moto wana. Sitoche, yo oza fille ya classe, mais oza fille ya fille ya classe, mais oza niveau moko boye. So ovandi na bato, ovandaki, parce que nga fille ya sitoche, nayebi nini bazwa maîtrise. Nga asala polémique nete parce que eza ye moto asala ye makambo na ye. So aconsidère nga, nga asala nga, so pas considère nga te, je m'en fous, parce que moi je considère, nga apesaka bango nyonso considération. Donc au Ça t'a final, dérangé? Sitoche- Non, dérangé par rapport à quoi? Visa ememanga na Paris. Donc onaki Flore Mankinisi azwaki Eza invitation. problème te. Na yo opekisi. Mais ngai kokotela nga, nakotela manya ebele, bato basepela nango mpe te. Manya na motema mobimba, nasala yango te mpo nabanga moto, nakotela mpena na motema moko. Ça a dérangé grâce peut-être. Je sais pas, moi etali nga peut-être, ça dérange bien. Solo na fisio, nga solo na fisio, moka solo na fisio te, atambola na fisio, c'est dérangeant moka oyo edérangeant nga. Donc eza, ça dépend ya motu, ndenge moto azaleli. Parce que bino tout boye te. Nga nga na bapesa so bapesa mais nga botika na mpe nga na ya. kobundaka na basoirée na bisika. Eh, yaya, otumbani nga na bunda te, nga na mongala ti. Babi olataki kuna ezala kolan te, robe yo. Eh, ma yaya, nakozala alati collant ou robe, nalataka bien makasi. Nga na mwasi ya robe te. Nga azalaki danseuse na tika mopende libanda. Lelo so na mokolo nanga ebeba mpo na mokili esaki nazoka bapota. Ocomprendre elongi. Kitoko. Fozala na vraie façade. Nga atambola na makeup ntango midi pokwa te. E nga na fika na tia poudre pembe, nati lanti na vandi. Mais bochange nde bozalaka. Kochange te, nga classe par rapport à quoi? So neti rotana biso. Eh, nani yaya yo yo baninga no nakota bapesa bien. Nga bala 2014, nga kenda Dubai 2010. Yo menga youtube epesanga position na vie, naye nde kobakisa parce que nasi nasala yango avant nakoma place naza koba classe. Classe par rapport à babenga quoi? Bobina somo na conférence. Donc ata kobina bokonanga mpona kobina yaji babina, aza leader mpona mbongo na bina oyoka binaka apa bana. Nalukiluki bino nyonso bomonani. Tika kisongisongi oninga osala ya mabe wana, ongo okota na bapolémique ezanga ntina ya bato bazwa sujet. Eza considération na ye, so aconsidère ata mona yanga mpuku ya problème te. Nga na ozalaka netre. Te. Osala mabe. Nasala mabe te, nakotaki. Oh. Nako mpe na ndambo akana ye. Oh. Nakotela ye mpe na mwanya mobimba po ye mpe nakotela ye moto atindanga te, comprendre? Natelemi na mpe kamela aboya Nabokomana. makambo na ye. Ah, tika babiloko ya biso ba polémique ezanga ntina. Nga na problème na ye ta. Mais ata basima so eloko eye na rotana na ville bozalaka. Ye tete babanganga nga alata makasi. Ah. Ye tete babanganga naka na spe mo bo mystique ya osamba te. Omoni bobangaki. Ah, nga nayaka mabe na oleka na yo. Na mokolo conférence. Eh, non, ya mabe ocomprendre te, yo oza ndoki to nde mpo na ya mabe ta naka nzambe akwafi ta mikolo na kupa pembe ya gile. Ya gilet. Gilet. Yebisanga. Ça, gilet, ça fait combien? 35 dollars. 35 dollars. Oh, ça a été vraiment. Vraiment. Il y a, Ya main d'or. il y a main d'or. Nakoya boye, mama na mokota lubuta tune uti wapi, mbesa tindi. Oh, mama na saki mpo nga alataka te ke oyo nga simbe na manga 350 dollars, na alelo kaka na 25 na 30, mais na domine mutu ya 200 500 na classe elamba taka na nzoto, elamba na taille ya forme. Donc euh, ça rien à voir que tokende babongo na français. Donc rien à voir. Ça pas de sens ke aloba na nga bapesaki yo pa mm. Nga na sitoche te, nga na mama bana mm. Eh, nabota bana bakoli, bana nga baloba français makasi bongo, nabota na bajika, nabala jika mpo na bina na vie ya mosala na nga ya lokola moto atelema na ndu azalaka ndumba na boulevard, lelo koma madame yaki boulot na ye epesi ye vie. Nga mpe musique na nga lelo epesanga vie na mata baavion, nayebana Koffi Olomide ya chroniqueuse te, ya kokɔta mofeli ya kata loketo ya obina. Merci. Eh, donc ya nde moko lelo nde naza boye, nafete ma madame Gucci, nalalaka na ndako na nga, navanda na ndako ya mutu te, nasimbelaka mutu saki te, naka camarade ya bato na nga oyo nazalaka na bango. Donc Merci. bokenda na nga oyo moto afinga sitoshi na ofinge mabe, na ofinge ma babétise. Mais changer, babi changer. Ye nde changer. Fivette, lelo Jael akomi chanteuse, okoloba nini? Tokata. Yaya, Jael ayembaka, nayeba na biso Jael ayemba te. Bozebo ayembi oyo chanteur, atiela biso mwa esei wana. Ba vérité, ba vérité. Se single moko, single ezala nzembo nini? Single ezalaki oyo osala na Fly. Malembe. Malembe, tokango na Malembe. Te, ezali single te, ezali nini bo. Featuring na Fly, toyokanga na ndambo. Apolongako, polongako. Ba vérité, ba vérité. Oh, oyo asekaki wana. Eh, yaya, nakoki koyemba, nayebi te, bayembaka te. Mais napesaka babonne chance, nabokele bafleur ebele ya tozonga na chronique na biso. Tika mama, eza distraction mwana. Musique ere oyo esimba te na Congo. Eh, ya yaka tolobela, topesela, tosala biloko ezalaka tikela biso. Boke répétition coulisse. Coulisse nini? Eloko badasasi nyonso sukaka sukaka na koyemba. Mpo ani nango? Nakopona eloko te, menga te. Ye mpo okoka. Eh, eh. Ebana yo na ndambo. Kitoko na nzoto, nga nazangi libala. Mama memanga, basambelelanga, basali nga sekoki mpo babomanga. Fivete fiere elekanga, babwakelinga malade kipwaka mbanda. Na lelo produire yo. Adendelanga. Telema, Anga miso. Anga miso ya momangana. Anga miso ekenza kitoko, ekwei na mayo. Nati nkodo. Eh, yo bino- Ekanga crap. Ndre. Bote ya banzelu na depasa sirene bona maneke, nalataka se baolo ntango nazalaka na bonne santé. Nayebaki te o Nzambe o Côté mpe mascotte, bakobwakela ngai malade ya boye likula nyonso mpona fie o na mikodo nyonso oyo nazo. Au revoir, Jonathan Dayo. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.